bana ya bilaka, bana ya bakoko, bana ya bankulu, liso ya bakoko, liso ya nzambe, Kianzila TV, chaîne ya bana ya bilaka génération prophétique. Bo s'abonner mingi mingi na YouTube na Facebook. Président pour la Kianzila TV ba président zali peuple nyonso. Bana ya bilaka nyonso bazali ba président. Mais muto azali ko gérer ma solo. Mbutane Mpiangu. Na ye moko vice président Bobo Semlove. Bo s'abonner na YouTube. Bana bilaka nyonso bato baza un message prophétique ya ko sikola mboka Afrika pe poso moindo. Bo s'abonner na Kianzila TV. Ingeta Kianzila TV. Bolanda boyoka elinkolo bani chemin. The way to fall our people. Kianzila TV yangonde penza prophétie pona bayindo. Ko réveiller bino ko zonga na conscience. Kianzila TV ne yango penda. Bana mboka bana yake. Sino mko bana kata oyeba. Ngai na zamete maba, shemete maba na kata yake. Nikolo de poate. Na sina simbi monopole. Ngai za wana bana mboka na bali Kianzila TV. Fait et kanima solo. Permettez. Balalis. Donc papa na ngai Kianzila TV suite et fin. Oto c'est la tolo batolo belate. Kianzila TV ah super. Super bana mboka. Bande wana ngai yenge na bino bambote na bino babonsoir na bino babo wa tarde toye le susu ils vont le prof le susu au fungula nini poyo obetaka masolo ya solo lelo to solo nini masolo ya solo po bandeko na biso balamuka moyindo alamuka na pongi masolo ya solo za ndenge nini liboso na no na pesa mbote na ba téléspectateurs de la biso na pesa bino so mbote. Alors là on a élu les lois ali les solo ya ko faire comprendre réalité où va pesi biso baindo réalité où est comme si biso na place moko que tozo comprendre te pourquoi biso to comme na niveau où tu na lelo. Donc je crois que nous avons un peu profond pour te faire comprendre surtout les gens qui sont indo ou Holanda baye ba pe muke ba lokanisa situation de comment na mosiko so ba indo e banda ki boni to comme na réalité to na mosiko. Mais ndeko nanga Yvon yuza professeur faut ofungula ote ya bato biso ba indo surtout comme le lobo ipo biso ba indo pour ça mettre mabe biso ba indo to ba ndoki biso ba indo to lingi moninga na hotel to lingi division ko tongana or que mundele po ala ce que bonzame na ye azali sembo alingi mutu afuta ka pauvre afuta ka chômage pe osala kate mais ozona droit ya soin ya santé or que moyindo akopréférer nyoko la kwa malamu. Ah mais non au modi nito koleli to komina iloko mboko ke nyonso kaka baito mabe biso boye to la boye surtout mituna e bandika ka boni to mi na chaque fois na niveau wana ke comme à chaque ba nouvelle to lobaka pona biso moko et la kaka mabe e bandika ndenge ni. Donc ezali eloko oyo omoni mwana soki okamati au PCR réalité moko boy hein oui bise ki tanga so kola yo ali tanai ata kola so kanisa yo za tanai ozo donc à peu près niveau na batie biso. Donc 2000 ans oyo pour le calendrier modèle 2000 ans wana
Ndele ali permanent. Faut mituna yo mutu mwindu. Oluka kamundele. To ye mutu aluka kayo. Faut mituna siko aluka kayo. Pona nini partout yo salaka ye fa ya. Alors 2000 ans on est allé babengi en anglais agenda. Donc plan, il y a constamment il y a ko doctriner yo, il y a ko bisa yo eloko yo mutima. Eloko yo croire. Donc toute réalité va pesi yo et cette réalité où ça nous les sauter. Donc je crois au comprendre à peu près au Naninkoloba que tout tika cause à chaque fois na ba négativité wana que biso baido ça mabe biso baido non mais faut mettre na to comme ndingo na pona nini mais c'est bon mais comment yo penza na éviter mundele akuti yo mutakala ozolata matiti mundela ye ala tso bilamba mundela akuti yo ozolala njete mundela tonguli yo ndako mundele a commission biso ba yindaki banyama mundele a commission mutu to juste civilisation mutu ekozala mutu po biso bana na bazamba na banjeti to lalaka so comment c'est ko yo on expliquer ko biso 2000 ce qui yo mutu moyindo po ba kozala mutu fallait mundele expliquer kozala mutu Kassit. Donc ezali au contraire que yo zalaki molumbu nani ayebisi yo ndengwana ezali mutu oyo lelo olinga ya mingi poko bosi na te biso bamwindo tolinga mundele ya trop hein? On comprend oyo alobeza ya solo tu vois ayebisi yo ndengwana osalaka molumbu osalaka eloko te kaka ye ayebisa yo te ke nayebi soki na lingala ya kombo nango ezali lisolo ya dinosauria affaire babenga ngo koma na français dinosauria c'est comment banyamo ya minene wana soki ndenge nini basalo bazala te tondima yango basalo bazala te mais faut mituna le côté bandi ndenge nini le côté komi ya solo ndenge nini fungula masolo mais il faut expliquer bato ba comprendre moyindo noir ezali mulili mabe omutu moko tatamla na mulili poza moyindo mabe noir balibi ke no noir black man moyindo mulili tabalibi la lumière zola sa mundele pembe la lumière. Comment est-ce que vous avez expliqué que vous avez dit que quelque part, mais c'est bon, les profs, bandi na eloko batipso na motu bandi na liboso spiritualité faut eba ke biso toali batu boko toalité très spirituelle tondi mara mingi sikolo wa pesi biso liboso ya nini toloba ah kuno na kati ya bukanda bapesa ki biso balobi ke non to nzamba yaki liboso asala ki nini a changer bango balango bon moyindo ekoloba te ke ali noir non ça dit mwana te yo ali mutu ya moyi ozali mutu ya moyi ozali moyi ndu éclairage du soleil na français c'est facile moyi ndu ali mutu ya moyi mwana ya moyi ali moyi ndu éclairage du soleil un point un trait mundele ngoloba eloko ezangi tu comprends donc faut oyeba monoko na opo donc oyeba est-ce que mundele ali eloko dévier etiki moyi ndele donc moyi atiki moyi ali mwana ya moyi te ali mu ndele ndele akei na ye ndele kienda inda ezoloba kokende
Donc c'est quoi parce que expliquer ce modèle là c'est ni moi na moi était atiki moi il ngalo bani. Mais exactement que azangi origine ya nature. Pour foyer bale bandeli nzambe azalaki na molili. To eloko wana balobi spiritualité ya nzambe avec likolo na mai na molili. Tu comprends? Donc source bandi wana. Soki yaki na molili asali moi pona nani? Pona ye te asali moi pona mutu oya ko manifester neti ye amona azali moyindo mutu na moi. C'est ça. O azali mutu na moi te azali mo ndele automatiquement ali opposant ya nzambe. Comment est-ce que azali opposant nzambe c'est ko akomi ko dominer nzambe yemo? Mais surtout pour le lot mondele azo ko régner sur la place. Kombo ya nzambe est-ce que ko na so la bi nzambe ngo ala lekolo? Te mutu ya bisio nzambe ala lekolo. Lingale ngo ba nzambe azana lekolo. Mais c'est il faut les prophéties avant mon de so nga nengo bon ngabo na so be forme ko be forme ko na bigi no so na kufira ke na paradis pour fanga na so ko so ki paso bagara so ba terre na paradis tia mona muté na tout na biso pour nzambe so comprendre les manifestations donc que se manifester na bon moi so comprendre et ça rien à voir au faut là so qui oyebi moi histoire bien de bali bana so ba histoire bouquet à évolution bien civilisation au monde de la émission Afrique est berceau ya civilisation bon tellement tolé embrouillé yo kanisi alobi ko botama kuna ba to ba uta kuna te civilisation ezali au sala nyonso tonga au sala ba technologie berceau ngolo baké mutali boso o ya manifesta kina mokili la kina Afrique. C'est clair. Vous comprenez? Ouais. Donc, tant que bandagi ko régner mokili avant l'an 2000 ans. Pour 2000 ans, on va pésuer le calendrier ou alors Jésus-Christ ou bien Sima Jésus-Christ. Les alliés à yote. Donc, au bandagi ko landa ndengi mama bandagi ko ibisayo moindo ozali mwana na nzambe po tata na mama bazali banzambe otongaki na molimo ya kozala nzambe ti mutu moko aye aye kotrike yo ayebisi yo te azaka na likolo depuis kaka wana osimbi touche otiki nyonso okomi na eloko okanisa na okende place moko. Bon sur monsieur le prof sur pour na yo biso ba oyo to sous la paradis toujours se préparer tout ça la malamu ko biso oyo to monti ko masolone te o ma bo o ma mina côté kaka fo mer na palais so ko doki paradis on pour na yo sera ka ngote sistate pe o sera ka te bon exactement surtout notre zonga na bo koko tu as comprendre ngo zonga na bakisi non ko zonga na bo koko ali retourner aux ancêtres donc o mizonga la ndengi o zaki na liboso mukanda ba pesi biso po to linga ngote le mamingi afa na fingi te wa osambela sabela na ye me fo fungola na kati kuna ba lobino ni osambela ndenge notre père osali wa pinali likolo ton royaume doit faire ça dans les colonies type nasé yango te boso bolina olingi o sala nini et sala manase est-ce que ba émission na prière wana ke sambela boke likolo balobi papa tika mais ezala nasé tout fait ça manase tika na ki be konjena yo na likolo ekitana se bosko pardon ke souta so la bite e batale likolo siko paradis mozolo ok wa te monsieur to kufi so to kufi so ko yemo ko na croix lobi ke no yo ka na minute oyo ozali na ngai na lola o fara na ko na ngai ya mobali so mosi to ke na mukanda wa pesa biso le kwana ezali ma donc bendi yo nyonso o bosa ni réalité yeta ngo faki 3 jours
disons selon l'écriture quoi na tongi te mais yo biso na mo na ba document ba bilo ke bele oyo ba laisse-moi continuer mais oza na ti yo na mo oza muto wa e ba na quoi ah mais non so comprendre que bongo za na likolo awa ezali penza nde molimo pe vandaka tant que mo fungulu so ba makambo faut mituna est-ce que molimo evanda ba place ni bakanga ngo ndengini bakanga ngo na kokoma tango yo kanisi okomi yango wana molimo no ebimi na mokanda mayele pona yeba molimo no fa tanga ba biloko komaki tango na moni na ebi vérité mais soko biso siko yo na so ma place wana de kolimbisa lisolo ya paradis faut mituna siko na kati wana ye akufi 3 jours akendaki place aki okutana bakoko na ye asololi na bango bakomi yango place ni ntango fai 3 jours akendaki wapi mais so tena na pesi réponse te koti siko vide okuti na éperdument akendaki place ni mais asekwaki mais ntango alobi ke moko te eza likolo donc akoti baabraham bajacob akoti mai balikolo alobaki moko likolo te moko te moto ya liboso moyibi na croix donc Moïse a liberté bango na Égypte akoti likolo te baeli senga tout pasteur et la cardinal ezala pape yebisa ye awa na kati eza lobi moko te akenda likolo donc abraham mpe boswana bosokoyo moyibi pourquoi kana kondima ye amoni nzambe amoni lola tolingi toyeba parce que esalanga mpasi avant nabotama bakoko nanga kosambela pamba nabotami meme kizoba ya nalobi te baleki bakoya nsima mais c'est le prophète kosambela ekomi buzoba mpenza tozosambela mpo tomakopeto ezobengango buzoba kosambela mpenza namona mpe afrique bomeme bazokende cherche dimanche ekotouche moto ya libanda parce que ayebi réalité mosusu te ayebi kaka asambelaka engoloba nini nga nasambelaka yo moko olobi na nzambe wana soki olingi omipesi réponse yo moko olobi ke nzambe alobi na ngai oyo esalami eza ya solo omipesi réponse tala folie yo moko na yo moko osengi yo moko mpo opesi réponse yo moko olobi ke nzambe alingaki boye donc quelle différence totabela mutu différence eza te mais ndeko ozoyeba teke biso bible eteyi biso ke fo kolimbisa fo kozala na kondima mutu oyo abeti yo na loboko na gauche fo pesa droite po ndenge eteyi biso naki bomoto na biso selo makomi selo kibonzambe sika sikoyo yo koma soko moexplike ngai ke omona te ozopisanga libanda mawa tro eloko olobi wana elobi soki afe baleki biso na libanda soki moto ayebisi yo soki abeti yo awa pesa yo awa nzambe ayebi te eleki na ngai ya moindo oyo apesi yo awa gifle lisusu ombra beta ye mpo makambo wana kodomine biso mpe esila biso bakolo fu tokufa na bozoba wana bino baleki baindo fo telemela yango bamoteko oyo esali mabe kata ya droite te kata yango te non ogifle beta ye na kopesa bino eloko moko na kati awa eloko alobi mundele babiloko asala biso bato indo kobeta biso nyonso tu boye na boye boye na boye azwaka ngo na kati ya mokanda apesaki biso ke nzambe apesa ye permission epuis tokóma na kojoba moko tolobaka ke non tokomi na pasi wana parce que nzambe alingaki ndenge wana mais comment yo expliquer mwana moyindo oyo baza kobeta bashikote ti lelo eyaka kaka racisme ozo expliquer ke te nzambe alingaki ezala ndenge wana mais keli bozoba ntanga na kati ya mokanda apesaki biso soko olandi Timothée 6 verset 1 ozolanda tanga nzambe azopermettre osala esclave soko otali na Tito 2 verset 9 yo esclave fo ndimela maître na yo tu akosala ndima yango na azoloba ndenge wana nalobi te eya na kati yango nzambe azoloba apesa droit wana soki okei na Lévitique
eza ebele depuis na mona biloko wana baleke biso bato mwindu batangisaka biso yango na baeglise wana te naza contre bandeko na biso te mpo bandima bayebi eloko mosusu te mpo soki afungoli cerveau yo botolie kondima wana akoti mai akoprie susu nini. Moi, je viens avec des vérités comme ça, et puis elle écrit dans la Bible. Ce qu'on a continué à faire demander, mais c'est nini. Ko banga wana, le gars a dit qu'il a dit, il y a un biloko na zolo baboy. Et puis elle preuve que elle est écrit dans carte, la bakisité dans la carte. À côté faire demain. Mais c'est parce que tu vois, mais c'est le prof. Ouais. Autant que verset. Mais aujourd'hui, on a dit que la Bible est si biso que non, biso tout nous ali bane Adam na Ève. Et puis biso de aujourd'hui dans mon Congo ya Abraham. Ah. So comment ça que so ma oya so ba verset mo oyo e ko amburie bana na Nzambe. Ko biso to zali bana na Nzambe. Biso to zali batu oyo Abraham aboti biso. To aujourd'hui dans mon Congo ba bikino Abraham c'est le papa ya nation, papa ya mokili. D'abord, la Bible le baraté et comment mis. Ba commune en kati, il y a différents que Bible lobby. Et mukanda lozo simba liboko ezali mukanda moko, osomba ngo jamais na ba bibliothèque. Jamais. Mutapesi na ngo ezali mundele, mwana nzambe disons. Ayebi Singapour na opesi lokoti. Pour tanga ba mingi. Mukando ezali 1100, 1400 avant que tu bâtis un moto qui va jouer en Afrique. Quand on a la photo en Afrique, il n'y a pas de qui marque. Imagine. Donc, tika caméra benda. Bamboka yo tika. Bakoko no batongaki ba biloko ba vilo tika ki okima otiki o babengi le nord d'Afrique. O ba bengi na mukanda la Bible Misraim Min Road otomaki yango boye tala lo badengwana tu comprends apesi nga yango na kati ya mukanda oyo atie ba date oyo mundele atiki ba benga en anglais dark age azo finga mundele te non plus na finga été a comment soit civilisation na biso a comment civiliser to comment la kisa ndinga osala makambo tala awa omona yango na montrer le mo ezali awa so moni eloko bakomi Égypte ezali yo awa 6000 à 34 000 ans 34 000 ans avant l'an 2000 imagine que faut parce que dans la bio bien mondela bio bien que yo yebaye oyo na classe ozwa ngote oyo na bibliothèque kosomba ngote ya ko bima awa batia munya ngwa 2000 Abraham mondela bandi histoire na awa yo awa 34 000 ans. Mais professeur Matiga yo olobo sous bana na tamé mutu pour Abraham azali papa na biso père de la nation ndeni ni abima après biso. Oh, personne n'a preuve Kazalaka. Au monde, le réserve. Tant que vous êtes bien, au yébina yo, Bible té, au yébina open zambe té, au zokola normal. Au sakana normal, au tourni papa, au salinini, l'inzete, au zokola normal. Si mutu moko koya ayibiso makambo mikando yo ici pas obéir les ambango wana ozo imagine ngo il faut mutu ayibisa yo que mon mukando yo nzamba salaka bona bo afena contreter dans pesa par exemple pour comprendre que elingo lobate o ayebi na yete akena lifelo ena sens té donc logique quoi de ça té tu comprends. Donc Abraham prouvé nga Salaki. Mais Salaki pour ce qui va musulman
bayebi ke aza papa na nation na bango na batatora so totangi bible balobeli abraham totangi balobeli tora balobeli abraham toye na kora balobeli abraham azalaki donc pour totangeli yo obina okoma histoire na yo moto mwindo ekoma mate ezali fact ezali ya solo so tolobi roi oyo alandaki Moïse na mai Ramsès moto abengi Ramsès aza na Afrique ti lelo tomoni yali preuve yali so otangi moyindo babengi pharaon Taharka Moïse akabolaki mai alandaki pharaon selon masolo wana pharaon akufaki na mai mais soki en Égypte au monde a tombé les ali ba découvrir quand même en 1900 et quelques sur 1940 45 ba découvrir tombo ya pharaon alandaki Moïse na mai ce que tu as une question akufaki na mai na la kumbaki ya na tombo so comment le ezalaki pharaon Ramsès bande kona ngai Ramsès masolo oyo ya Moïse Ramsès masolo ya mai na tombo tokolandango a suivre oyo ezali masolo ya solo tokobeta yango chaque dimanche Kianzila TV bosa bone ebele Kianzila TV tolanda nzela nini tozali pangi na munu mosi nola de bundes alpha na États-Unis masolo nde yango yo masolo ya solo alpha funsu l'homme du moment à suivre. Bana ya bilaka, bana ya bakoko, bana ya bankulu, liso ya bakoko, liso ya nzambe, Kianzila TV, chaîne ya bana ya bilaka génération prophétique. Bo s'abonner mingi na YouTube na Facebook. Président pour la Kianzila TV ba président zali peuple nyonso. Bana ya bilaka nyonso bazali ba président. Mais muto azali ko gérer masolo. Mbutane Mpiangu. Na ye moko vice-président Bobo Semlove. Bo s'abonner na YouTube. Bana bilaka nyonso bato baza un message prophétique ya ko sikola mboka Afrika pe poso moindo. Bo s'abonner na Kianzila TV. Ingeta. Kianzila TV. Bolanda boyoka linkoloban chemin. The way to fall our people. Kianzila TV yangonde penza prophétie pona bayi. Ko réveiller bino ko zonga na conscience. Kianzila TV ne yango penda. Bana mboka bana yake. Bino moko bana kata oyeba. Ngai naza mete maba na kata yake. Mikolo be boite. Natina simbi monopole. Ngai za wana bana mboka na bali Kianzila TV. Fait et kangi masolo permettez. Balanis. Tomani papa na ngai Kianzila TV suite fin. Oto zela te tolo bela te. Kianzila TV super bana mboka.